Lamina si hapa alikukulesia na kwa si ofisa Je suis dans mon bureau, mais une vidéo me fait prendre. Et dans la vidéo, il y a deux séquences. La première séquence, c'est le numéro 1 autorité bourgmestre de Kalamou qui vient forcer la porte des agents de la mer de sa juridiction et les brutaliser. Lamina si makasada. Lamina si hapa alikukulesia na kwa si ofisa Banda sena jantotela na bomate na matadi na koti na kisangani akasate na katamba nekanda noya maza ati ya mona otala dabo bandimi bakomato ngengo yoto kukola nambola mboka nyoso vele mape otuna akoluba ngenge ya komato nengo yoto kukola nambola mboka nyoso vele mape otuna akoluba ngenge ya komato. Les Balouba n'ont pas le pouvoir, mais les Balouba sont le pouvoir. Depuis le village de Mbili, Dans la deuxième vidéo, ces gens-là prennent le bourgmestre et le punissent. C'est ma physique. L'État, bourgmestre représentant chef de l'État, la commune. La fonction de l'État. L'État est-il dans la rue ou pas aujourd'hui? Nalo bato na bandaki. Nalo bato na bandaki. Rezwaka ya bato bazo luka maïs. Naosukisa na kaya bato 10 minutes sur 9 basangani. Bato luka masango na félicite na mazana. 10 minutes. Na mabele ya Kongo esengeli koya tosangana tokumela ekolo yokombatanga telema moko ezanga te. Lamina si hapa Lamina si makasada. Lamina si hapa alikukulesia na kwa si ofisa
Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. nazwi moko ya kongola oyo ekozwa solution ya mapasi ya bana kongo. bokozwa mpe wifi gratuit awa na site ya UPR ekofasilite bino misala na bino na kotanga na bino. nazoloba na bato ke nazoloba na mokonzi ya mboka ndenge azanga aza deja ebembe ebembe banga kopola te tolata costume ya bamalien tolata costume ya babukinabe koloba ke biso tokondana président Félix te mukoko aloba ke président makambo eke bien te mais en fin de compte lelo bato bawa constate ke donc tout ce que moi j'ai dit soki bayokanga même na mambo ya ba-EAC oyo mais tokomi na point oyo te bino bosaka na mboka ya force ya EAC mpo na nga gardien du temple namonaki eyalaki oyo babengaki mauvais choix ils ont tampon sans dire et notre balkanisation soki ebunda mingi babunda te tokembati mais togarde kaka oyo babengi ligne bino bato totindi bokende kosala boke kuna mpo bokoma banouveau riche botonga bavilla basi na bino bakoma na bakabelo ntina babassin botinda bana na bino na bavar ya biso batanga na ba-1 bandale. Vous voulez jouer avec le peuple, monsieur Olivier Kamita, tu n'as pas de leçon à nous donner. Surtout vous aussi, Francis Kalou. La politique, c'est pas les BCBG. Vous complotez, on sait très bien que vous avez beaucoup de relations au niveau de la Zambie. Donc, votre fils est parmi les députés là-bas en Zambie. On doit arrêter avec cette histoire de EAC. Total à la force à Sadek. Ils n'ont pas droit à l'échec. Et le président de la République, il faut Azalana Balobi. La confiance n'exclut pas le contrôle, c'est-à-dire il faut Azala Obabengi Lissou Likolo à Lissou et Kenge parce que s'il y a eu un chèque et vous allez peut-être vous sanctionner. Kabi les politiciens, Assal Rabilangati, ils vous donnent la leçon. Ben, ils n'ont pas droit à l'échec. Surtout les gens qui ont la responsabilité, comme la GEDBEN, ils n'ont pas droit à l'échec. Sinon, ils seront éliminés comme le Bolikan ou le Tchoué.